Donc Gautier Sei, olozwa temps ya kokende kolukela Fally soki disque d'or wana eza ya solo, kende kolukela Ferre basponsor, parce que auta olela mama Denis kota likambo oyo tozobeta baporte partout. Tala no misa olela bongo tise na bino, soi disant bozokumisa, ayembaka danger, aza na mongongo oyo azotekama te à travers l'Afrique, parce que atekamaka te, qu'on se le dise. Preuve ane, tokie na championnat mokie awa, banomine ye Innocent, Fally azwi eloko te, candidat malheureux. Baje na bino epola ya Wenge wana, misika sali te, misika ya kofinga bato, ya kokanela bato, ya koboma bato, misika makila bato. Mimoni Fally abeta misika makila bato, ya kobomisaka bato ya bato, ya kosala bato mabe, bajaloux, bato ya keto. Mpona motu lokola Ferre akolabora na bato lokola batronto promo, ozobakisa kaka bato ya mabe pembeni na yo, ozobakisa kaka baignare pembeni na yo. Un garçon lokola Toto Promo oyo aza deja na ba 50 ans, aye na mandefu ya pembe lokola kizengi moko boye, koyembaka yembaka na baémission, kizengi mpena. To Toto Promo oza suka na kizengi mpena. Ale bino bacommunicateur na ye, bambwa na ye, elobi ata ve Zakari, bozoyolakisa lokola aza makasi, aza makasi te. Preuve ane, ye moko na mokonzi na bino nzeta mobeso aleli mama Denis kota likambo. Bomona moto aotambolaka boyo eza kati nde boyebi te nani alobi makambo wana. So après yo oya oyo bandi kolobalakisa ke aza makasi, mikolo ye nde aza na succès, mikolo ye nde boye. Succès yango wapi? Ya Stade Martyr oyo bakidnapper bazwa actualité, soki déjà date mpe échange, ce que bokolobaka ke ekobetama te, oyo wana nanu elongwe. Est ce que so e Fally atiaki concert na Londres, est ce que bangai baintercale abeta? Est ce que balingai baintercale Fally abeta? Le seul musicien lelo towane na Congo abetaka partout, abetaka mpe combattant oyo asala baje wana te, c'est Fally. Nga kozala kizengi ya mobali aloba na TV bongo ta okelobake Fally aluwaka ere, ozokalikile Fally aluwaka mituka nyonso to wana eza kaka nini? Mpo bosepelisa Ferre. Siko ndenge bolobake disque d'or, yogo te se olobake disque d'or, oke vérifie Fally azwa disque d'or ya mabe. Siko soki ovérifie yango eza ya solo, siko Fally azwa ya mabe nde epesi siko Ferre disque d'or, parce que Wenge mosala nango yango wana, Wenge mosala nango yango wana nyonso to wana. Mpo ya nini boluka botya badate, boluka bobeta bato bamona bino kaka ke après Fally boza, après Fally boza? Tala niveau humiliation bahumilie bino na journaliste français ake koloba ke na Congo eza kaka na Fally te, eza mpe na sport. Donc bino tuko bakontaka bino te. Bino poids na bino, catégorie na bino eza Héritier Watanabe. Bobunda na ndeko na bino ya Wenge e Fally te. Donc Gautier Sey, je te mets en garde, okomata miniature, okofingama. Ntango yo oya na parti, olobi ke ngai nazoloba, nazosala critique normale. Critique normale, pourquoi? Et puis nde napesi yo nzela wana. Awa mpe concert ya Wera eza te, eza kaka Fally. Odile Manzaka eyaka Fally. Sikoyo bino bato bozwaka ta ya kofingafinga bato, bofingela Wera bato, bofingela Ferre bato, apport na bino ezalaka nini na bamakambo ya boye? Bolingaka beti, batika kozala sanga. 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 Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure où bozolanda biso partout dans le monde entier. C'est toujours moi, votre humble serviteur, Jerry Kobetox, Nkoko ya ba Warrior, mobala litutu ya mbuma na zolo. Voilà, merci beaucoup. Na bino tout bolingaka. Koko na bino ya ba warrior. Merci beaucoup à tous les warriors du monde. Merci beaucoup na bandeko tout ndenge bozo s'abonner na chaîne na bino, nayebisi bino ezali ndako na bino ba warrior. Bosala nango oyo bolingi, napesi bino yango. Cobetox TV, bokende kosabone, boaime bavideo, bokommente, bopartage, surtout kopartage, bopartage bavideo à chaque fois ya chaîne na bino Cobetox TV, oyo en exclusivité mondiale elobelaka mingi Fally Ipupa, parce que koko ba warrior aza wana mpona kosala promotion ya artiste na biso Fally Ipupa, aigle Mobutu de la musique africaine. Merci beaucoup na bapartenaire nyonso bosoutenaka chaîne oyo Cobetox TV. Mama Mamicho na Monaco, je te dis un grand coucou, merci beaucoup na yo. Merci beaucoup na Yasmine la Warriors, bambote na yo ebele na nyonso ozosala mpona kosoutenir chaîne oyo. Et puis na ba warrior nyonso, na ba warrior nyonso oyo bosoutenaka chaîne na biso. Merci beaucoup à Jubek Lai, là où repose le cœur du chef, akosala mosala botuna bosi bomona, donc mwana mwasi boto akozwa ba image oyo. Merci beaucoup na Maître Junior Mukuna Toro. Merci beaucoup na MP Idari, napesi yo bambote ebele. MP Idari, napesi bambote ebele na Junior Omia l'américain, l'américaine Junior Omia l'américain. Et puis Nora Kolo, yaya na Randall Kolo, donc joueur na biso ya équipe de France. Et puis na bosani te Maître CD, Maître CD, napesi yo bambote ebele. Maître CD, bambote na yo ebele. Maître Bourgeois, et puis Maître Manix, Maître Manix, napesi yo bambote ebele, parce que lelo Géri Cobetox bato balandaki vraiment. Manix Man, voilà, bambote ebele. Fergani la merveille, bambote na yo Fergani la merveille, bambote na yo ebele. Et puis Ejiki Tenge, tala kaka yo. Irène Bompeti, Irène Bompeti, napesi yo bambote ebele. Mama Jeannette Bompeti, bambote na yo ebele. Awa naye kopesa l'ami de King, moninga ya Fally Ipupa, Alain Pupa, bambote na yo ebele. Wana mpena moninga ya Fally Ipupa, moninga na ye ya mogondo. Et puis napesi mbote ebele na bandeko nyonso bazolanda biso. Mwa bakombo eza ebele ebele mpena. Lipasa bambongo na Jobu, moto aleki yo aza te. En tout cas bambote na yo ebele. Message ekomi, lipasa bambongo na Jobu, moto aleki yo aza te. Babimisa bato ya mbongo awa basila lokola mungwa na ebale. Lipasa bambongo, bambote na yo ebele. Lelo naye kosala oyo eza réplique, parce que on ne peut pas accepter grandeur ya Fally Ipupa. Mutu moko boye ase créer kaka boye ya kosala ba outrage contre Fally Ipupa, tokokotika yango te. Bandeko na biso ba warrior na ba warrior semo, bolobaka te bolanda ye te, bokofula ye. Mais ntango boloba bolanda ye te, bokofule ye, azofulama kuna ndenge azoloba. Quand je parle comme ça, nazolokende mbala moko na garçon wana auti na émission ya politique. Donc mpo na ye lelo, mpo na kosepelisa Ferre Gola, des journalistes lelo bakomi koya babimisa makambo ya Fally lokuta mpo na kosepelisa Ferre Gola, mpo na koluka mwa ba $500. Leti Gautier Sei, lelo mpe na wana o mpena bien kotala elongi no wana, nzala makasi wana, nzala makasi mpena. So oluka $500 pa Ferre bapesa yo, mpo toyebi bino tu nde boyaka wana. To lelo oyo nga na kosenga na Gautier Sei, mosala okozwa, kende kolukela Ferre basponsor azolela, aza nango te. Ole dale okende koloba ke nazokende snap kovérifier disque d'or ya Fally wana eza ya solo be eza ya lokuta. Kende kolukela Ferre basponsor, luka tozala toyoki azwi mpe soki manager kota na komite, bosala effort. Artiste na bino soi-disant bozokumisa, ayembaka danger, aza na mongongo oyo azotekama te à travers l'Afrique, parce que atekamaka te, qu'on se le dise. Preuve ane, tokei na championnat mokie awa, banomine ye innocent. Fally azwi eloko te, candidat malheureux, azwi eloko te. To toyebisaka binoki atekamaka te, miziki nde eza kaka na Congo. Ye mweni aganyaka bavita médaille ya Ligue des champions, atikala kozwa yango te. Parce que yo Gautier, lokola nayebi te na politique. Ozobanga terrain wana teme kosala mpe makambo yango trop, soki mpe kokanela eleki oye na musique. Na musique Gautier omata miniature, na musique obenga nga, okangisa nga, okolukisa nga, parce que awa na musique okopotana na potopoto Gautier. Donc conseil nga nakopesa comme ton frère, lukela Ferre basponsor. Ferre aza na besoin bato baya kofingele bato te. Ferre aza na besoin ya bato oyo te ke oya kokosa ke disque d'or Fally azo eza ya lokuta, vivendi wana Fally azoloba signa contrat nango te. Parce que toi tu es qui, Gautier? Soki na magazine, soki na télévision, osala ya lokuta wana sans impact, sans idéologie, omake bato ebele baoyeba te. Donc yo mpo na yo ovandi sikoyo na te bongo mosala yango lokola bato baokumisa yo, bato baosanzola yo. Kende kolukela Ferre sponsor, lukela Ferre bapartenaire, lukela Ferre baconcert ya danger oyo Fally abeta ti lelo abeta te. Bokumisa motu moko apola na miziki, babeta ye makasi na miziki mpa Fally. Alors bozwa kokumisa mpo boya kolakisa ke bosala outrage moko boye vers Fally. Et puis yo tonton promo, moi ça fait très mal au cœur komona motu lokola Ferre akolabora na bato lokola batonton promo. Ozobakisa kaka bato mabe pembeni na yo, ozobakisa kaka baignare pembeni na yo. Un garçon lokola tonton promo oyo aza deja na ba 50 ans, aye na mandefa pembe lokola kizengi moko boye, koyembaka yembaka na baémission kizengi mpena. Donc tonton promo oza suka na kizengi mpena. Oye oyaka wana oyambi garçon wana Gautier Sey. Tala Gautier Sey na yo, ondire batya bino na zo tofutaka mbongo totalaka bino. Voilà lelo sikoyo na oya boye parce que makambo bino bosalaka wana, biso tosalaka yango bien. Tonton promo, Ferre Gola abwaka ye na émission na koma na pe na album ne uti oleka bitoto 2, soki bitoto 1 abwaki ye. Donc ça montre que makambo oyo tonton promo azosala, Ferre aosepela nango. Ndenge azofinga Fally, Ferre aosepela nango. Alors nga mpe nakofingela Fally yo comme ça mpe Fally abwaka nga nde obwaka tonton promo. C'est pas normal. D'abord oye internet nanu misisa mutu deja ekomi penepene ekatana. Tonton promo, tata moko ya mokolo, okenda poto, eloko ya malongo osala te, oza kokoka s'intégrer te. Omoni obwaki ngunda, siko oye mpo banda olobela mabe moko ya Fally wana. Olakisa ngai na oyebisa bino mosala osala eza ebele pa Ferre. Ferre ndenge aza naza brite, tous les Gaulois et tous les communicateurs à Ferre, moi je vous ai nazo informé bino lelo, leader na bino aza brite, parce que ti lelo asali babiloko. Tolongolaka Fally, totia bamusicien africain oyo baosala makambo na Afrique. Est ce que Ferre lelo avec na voix na ya kitoko wana, est ce que aosala makambo baninga baosala? Bino bozokende o sur le plan spiritualité, Fally aleki ye na kisi boye na boye. Bongo ye nde aza na kisi te, abetaka misika bamamelo, eza na sens te. Donc Gautier Sey, olozwa temps ya kokende kolukela Fally soki disque d'or wana eza ya solo, kende kolukela Ferre basponsor, parce que auta olela mama Denis kota likambo oyo tozobeta baporte partout. Tala na minisa olela bongo oyo eza biloko moko bagez mawe te kutu te, parce que Gez aza na producteur, aza na bamanager. Biloko wana nayebi te eza soki bana babandi miziki lobi lobi ande balela yango na TV, mais baolela yango te. Yo yoka deya Gaz Fabulous aleki na TV, basponsor baboyinga, nazomona mpasi. Mais un grand monsieur lokola Ferre Gola avandi na conférence de presse, vous vous êtes là et puis botika aloba makambo ya bongo, eloko ezolakisa faiblesse. Omoni Ferre alakisa mpena faiblesse ne liboso a Fally, adversaire moko boye lembele. Fally acomprenaki aza ne faible, yango azobeta bete na musique. Ale bino bacommunicateur na ye, bambwa na ye elobi ata ve Zakari, bozolakisa lokola aza makasi, aza makasi te. Preuve ane ye moko na mokonzi na bino nzeta mobeso aleli mama Denis kota likambo oyo. Bomona moto aotambolaka boyo eza kati nde boyebi te nani alobi makambo wana. So après yo oya oyo bandi koloba ke aza makasi, mikolo ye nde aza na succès, mikolo ye nde boye. Succès yango wapi? Ya Stade Martyr oyo bakidnapper bazwa actualité, ya Francophonie oyo Francophonie esila, Fally akenda kokende na bino botikali na Vivendi. Fally akei azobeta baproduction, azokende boye. Fally aopesa bino ntina badevoir, bobalisa baniese devoir elongwe na musique, ekomi ntina makambo ya famille, bobalisa mpe baniese. Mwana ndeko no mpe fa bala bwana. Makambo akosala pa Ferre ebele, et puis ça montre ke makambo osalaka ye asepelaka nango, loko ye asepelaka nango. Biso tu tokopotana na potopoto, mpo moto akobengisa moto na parquet aza te. Pourtant bino bosaka baémission, bamusée kindungu, bafou joye moko boye, un illettré vagabond aoleka na TV, aotanga komba Fally. Ale bino bato ya ngambo affaire bosepela. Alors moi aussi nakotanga komba affaire comme ça, tokoki osamba na bavideo. C'est pas normal, c'est pas normal, parce que ntango Ferre oza wana, bato baofinga Fally na kombo na ye, opekisaka bango, okosala efe sembla. Ah, mise moko nayoka ata finga mutu baje na bino epola ya Wenge wana, misika salite, misika ya kofinga bato, ya kokanela bato, ya koboma bato, misika makila bato. Mimoni Fally abeta misika makila bato, ya kobomisaka bato, ya bato, ya kosala bato mabe, bajaloux, bato ya keto. Yo Gautier Sei, nazoloba no boye, tala elongi na nga bien. Tokosuka nao na parquet ya Kalamu loko okoti makambo a Fally, tokosamba no kitoko lokola yo le biso okanisa kwa nga nasalaka politike na connaissance na bapoliticien. Tokopotana no na potopoto na oyo babengaka nini, biloko ozolata ya Kabila le père wana, banda olata mingi mikomona wani ya Kabila le père. Kuta azalaki na nzoto ya bien santa bien, bandaki kosimba ye, mais tala ya yo, ezomoni ye centre balatisi veste, eza na sens te. D'abord tu es warrior, moninga naza revesaki na boso na politike, oza warrior. Après mission bokendaki ozoyemba bibi ye bibi, eloko nini siko esalaka bino wana? Mosala ebele osala pa Ferre, bozoaider Ferre te. Bientôt akokokisa 50 ans, azwi disque d'or te, azwi disque de platine te. Ata na basoirée minene nde tomona baartiste minene bazobenga bango, baokende boye, tomona ye te. Bozolimite, bofaire limite kaka Fally abeti ouverture ya Francophonie, boke kozwela ye nani, podium moko boye, on dirait bauti osala yango. Elobi nango ata kisi njora na niango epa jo asalaka bakiti podium, on dirait babiloko batiaka na sala ya congélateur boye, bocréele ebela molili na marti nyonso wana. Kaka mpo nini? Mawe, mawe, soki tosali boye te ekosalema mabe. Bozobetisa miziki ya mawa. Garçon mona aloba, namoni azoloba na TV ke Fally alobaka mituka aimpressionnaka bato, ke eza ya ye, ezalaka ya kolouer na poto. Mais il faut être malade, il faut être ignare mpo loba makambo bongo. Tala mpena mwana mobali kombinga na basi oyo balingaka bino, bakamisanga baza bitula. Ndenge akozala kizengi ya mobali aloba na TV bongo te, okelobake Fally alouaka ere, ozocalculer Fally alouaka mituka nyonso to wana, eza kaka nini? Mpo bosepelisa Ferre. Siko ndenge bolobake disque d'or, yo Gautier Sey olobake disque d'or, oke vérifier Fally azwa disque d'or ya mabe. Siko soki ovérifier yango eza ya solo, siko Fally azwa ya mabe nde epesi siko Ferre disque d'or. Boyede ete bokende kose concentrer, boluka artiste. Artiste abeta Stade Martyr awa na sponsor moko, babillet noir et blanc. Depuis Congo ezala Congo, nano namona billet noir et blanc te na Stade Martyr. Donc emonani mpena ko fraude ekabami ya ofele. Moto mosusu badupliquer yango, asalango baphotocopie mpo eza noir et blanc. Nano tala bana baStade Martyr ebeta, batala boya babipola moko oyeti bodefandaki, bodefandaki mpo boya bato, boya bato akoya kobima na TV bodefendre Ferre te. Bokeisi Stade Martyr ya saleté, ya mabe oyo esalama na histoire te. Mais boye nango kaka boolenda abeti, abeti musique. Musique nini abeti? Agagner eloko te, asali perte ya mbongo. Aye bovanda nde bolobaka ye alesaka musique te, ye nde moto musique elesaka ye. Parmi le musicien baza na fortune, est ce que bakontaka ye? Soki aza commerçant mapango, bosala commerce ya mapango. Fally aza commerçant mapango te. Donc ngai na koloba na Gautier Sei, lokola sango nde moto apesi yo ora wana, apesi yo eloko wana, bovandaka na plateau, olobaka makambo wana ozobana. Gautier, je t'informe, moi je suis koko ba warrior, je dois protéger famille na nga. Alors nga na yo, banda lelo yebango okomi ombre na nga. Nga na ndoyaka yo, sala émission, nga mpe na oya batanga bajournaliste ya politike ya minene, mpena batanga mpe yo Gautier Se. Omoni bazozo obwaki ngunda na misike, esopa yo. A bokotanga no na ndako ya Gautier Se, aza marié te. Tala mwasi na epekisa ye, babokilo bopekise, akofingama. Afingama kitoko. Parce que bino bokoma mona on est ba warrior pe bon tozaka bien éduqué te to te te. Trop c'est trop. C'est comme si on dirait comme cabale moko boye comme motema mabe moko boye mboka mama bosangani kaka contre Fally po bosepelisa Ferre. Tala génération nyonso Nzambe asala bato mibale mibale. Mais ntango Nzambe asalaka na bato mibale mibale moko kaka alekaka. Moko kaka alekaka. Sikoyo biso totomba place moko boye Fally aleki Ferre. Messi na Cristiano moko kaka alekaki. Nzambe asalaka kaka mibale mibale. So alors bino bato bopola bosupporte bokende kobuna bino poids na bino catégorie na bino eza héritier Watanabe bobunda na ndeko na bino ya Wenge e Fally te. Donc Gauthier Sey, je te mets en garde. Okomata miniature, okofingama. Tant yo oya na parti olobi ke ngai nazoloba nazosala critique normale. Critique normale pourquoi? Et puis nde napesi yo nzela wana. Olongwe na politique. Donc passement de bande brisque ça qui nonta. Oyebi ya mani nango ezala combien na bureau? Comment kolongwa na politique oye na musique maman et puis musique yango oyo soit disant oza journaliste au milieu. Ya emonaki na politique. Se kozalaki na kama oyo bando olia mbongo mpo kosala bato makambo. Okosala ba politiciens makambo. Aventurier. Biso tokotika yo te epuis ngai nakotika yo te olobela Fally bongo ndenge ozolobele wana. Tous les warriors biso tozosaka mosala. Fally Ipupa auti korafle deux trophées meilleure performance. Yango totuni question bokota doute na eloko wana. Toke sikoyo longa bino bokopaka Fally na Ferre. Nayebi te bino bokangamaka Ferre aleki na voix, voix yango evanda na ndako esalaka mosala te, evandaka na ndako bakonta yango kaka meilleure voix. Nayebi te soki tokokonta yango bongo. Topesa exemple ya journaliste moko bavandi asalaka ne bemission ya danger te, bao basala bemission ya danger, ale bakonta yango avanda na ndako asalaka ne bemission ya danger te. Tala place bo raisonner. Tangelanga musicien oyo depuis 2020 totiaka 2020 te, depuis 2022 nde tokoti 2023 oyo abeti ba concert ebele koleka Fally. Parce que français ngo mpe on dirait c'est comme si na bino ba Gaulois na bino tout bo comprendre français na te meilleure performance en live bo comprendre yango te. Tangelanga totie siko Ferre, Ferre ye aza Fally aza depuis 2022 ti 2023 ndenge ezosila boye botanga ba nombre de concert oyo Ferre abeti. Sikoyo bozatendre moto ya boye et puis banomine ye akei mpe azwi yango te parce que bakotala ba nombre de live obeti ntango bazoba ba performance bino bokendaka kaka voix nini na voix nini. Tala voix yango ndenge asali eloko te na miziki, tala voix yango ndenge atelengani telengani nango, tala voix yango ndenge akomi kolelalela ba sponsor, tala voix yango ya malamu ndenge ezosalela eloko te na Afrique. Bozoganga kaka voix. Donc deuxième trophée ezali bloqué, ebimi meilleur single. En tout cas Fally yango ozomona ba Gauthier Sey bazobima, abimi na mwa ba safari ne moko boye, on dirait centre balakisi, balati yango centre aye kobima po Fally bozokoka omoni musicien nyonso olobi nango ata Jael chose te sali musicien nyonso soki alali kaka na pongi na butu pongi ekatani ye Fally moto wana succès, Fally moto akonza biso pongi ekatana akata donc soki alali kaka pongi ekatani. So yoka single d'or, meilleur single d'or et meilleur single plutôt francophone, meilleur single francophone. Baboyi kokonta yango na oyebisa bino ke botika kokompaka Fally na Ferre. Makambo Fally nyonso bazokoma meilleur nini oyo francophone. Mais oyoka awa ba trophée kaka oyoka o Congo. Congo. Bino okumisela bato bizorbi awa. Bizorbi ekobeta na ba pays mosusu ya mindele ndenge nini, ekobeta pe na ba pays mosusu ya nini ndenge nini. D'abord eza nanu lingala on dirait ya bakanja. Et puis lingala mobo na mabilo mobo bêtise aki fuelele bêtise. So yebisanga est-ce que ko percer tous les jaloux te bloquer? Boke eloko yango. Donc métissage des langues. Yango ozomona Vezak azalaki na raison akota classe. Retard ezaki ata na mwa 3 ans na tikali nango akota classe. As'intégrer na miziki ya lelo, miziki oyo baBurna Boy baobeta, miziki oyo baFally baobeta, miziki oyo baDadju baobeta, miziki oyo ba C4 baobeta, miziki ba Wizkid baobeta, baDavido baobeta. Yango Fally aobeta lelo. Alors na championnat ne fo bolongolaka ye, botieke na bachampionnat ya Fally. Fally abeta wana te. Ozwi bloqué boye, ozwi grave kifuelele, omona mpena ke on dirait DJ mo bavanda na Kimpese na Fally nde baokokanisa bango. Et puis son wana ebeti na eloko wana, eza son original ya ye te. Eza pasi. Boyaka kokumisa tonton Promo, Gautier Sei na bino baaventurier nyonso tu. Boyaka kolobela Ferre, boyaka kokumisa motu moko azopola ne oyo eza kati na ye moko. Alobi yango, boyebi te ndenge azonyokwama, mais bozoya kaka kolobela ye aza musicien moko boye. Ye soki mpena ye moto abandaki kohonorer ngurumba na biso, est ce que balingai bapesa Gims passeport diplomatique? Gims ayemba rumba nini? Parce que mutu soki azo honorer bato, bayebana bango kaka honore. Oyebi eloko ebomaki yango? Ntango boloba bongo na miso, bato mosusu balobaka nini? Kuna eloko nini yango, musique nini yango mpa obeta na Afrique yango mpa aza wapi? Tika topesana biso baGims, musique nini aobeta? Oui, musique nini aobeta? Azobeta musique nini? Donc bolongole na écart ya Fally. Tous les Warriors, tosi torafler deux trophées, totikali na Afrima. Afrima oyo Fally azali nominé six fois. Fally, je dis bien que Fally azali nominé six fois na Afrima. Donc tous les Warriors, bokende kovote, bolongwa na distraction ya bato batikali kaka bazoluka contrat ya Vivendi, bato bazoluka. Et puis yo kote se ifoza na soni, eh. Papa Isidore aye koexpliquer makambo ya Vivendi na bien abandeli. Nayebi te, tozwela bino video totya. Alobi ouverture ya Francophonie edépendaki na Congo te, agence moko ya Congo te, ebandaki kodépendre. Mawe, boswanela motu moko bipola. Donc souci na bino ezalaka kaka bokokanisa, bokokanisa. Ozomona ke lelo toloba nao, tosola nao bien. Lelo atie Bercy na jour moko na Fally. Bravo, fara fara. Mais s'il faut féliciter, il faut féliciter par rapport ya mwa aura azwi ya moke, parce que azwi moke, goutte kaka tomekisi ye. Et puis local, beta mwa Stade de Martyr, kende Fespam. Fally babengisi ye na Braza, papa po Tshombe ozobeta na poussière kuna, ozomela poussière. Fally na présidence, bete mpe susu mwa soki clôture ya Francophonie, kende Palais du Peuple. Fally abeti ouverture, alongwe na kei na ye. Donc topesi ka mwa aura mwa moke oyo bozomona za wana. Fally moto apesi yango, parce que alobaki il faut napesa lumière na bajeune mosusu oyo baolela lumière. Atikeli naza Congolais. Soki akobeta Bercy na ye wana, mpo ye omoni ntango aotya Bercy wana, ngambu nyonso koya na motu aFally. Awa atie Bercy na ye wana, Laura Tendance, yo communicatrice na ye, bino na basoki bambolombolo na ye. Awa atie Bercy, Fally akobeta na Arena, ye atie Bercy. Biso toboya farafara te, surtout ya poto kutu. Sécurité ezala makasi. Mais est ce que akobeta? Soki Ferre abeti Bercy wana, date oyo baoloba wana, boya kokatanga loboko. Nayebi ke bato ebele baloba bongo, akobeta yango te, akobeta yango te. Même concert ya Wera oyo bakokosa bino boye, ndenge kuna na balikango te, ndenge naleka nanga concert ya Wera ebetama nango lisu te. D'abord nao toyoki deya salle déjà échange, toyoki déjà date mpe échange. Ceque boloba kaka ke ekobetama te, oyo wana nanu elongwe. Est ce que soki Fally atiaki concert na Londres, est ce que banga baintercaler abeta? Est ce que balingi baintercaler Fally abeta? Le seul musicien lelo towana na Congo abetaka partout, abetaka mpe combattant oyo asala baje wana te, c'est Fally, parce que il est professionnel. Eza te ke o acorrompa Macron nde bolobaka acorrompa boye, non. Eza ke Fally asa atia babatterie nyonso tout, atia bagarde-fou nyonso tout. C'est un professionnel du métier. Et puis Fally azo évolue lokola bamusicien na bino africain te, et plutôt bacongolais te. Fally azo évolue comme un professionnel. Mais Bercy ya Ferre awa, Bercy ya Ferre ekochange date ndenge ya Were echange, parce que Wenge mosala nango yango wana, Wenge mosala nango yango wana nyonso tu wana. Mpo ya nini boluka botya badate, boluka bobeta bato bamona bino kaka ke après Fally boza, après Fally boza? Tala niveau humiliation bahumilie bino na journaliste français. Ake koloba ke na Congo eza kaka na Fally te, eza mpe na sport. Donc bino tuko bakontaka bino te. Boyo contredire nga, Toto Promo, yo contredire nga, yo Gautier Se ya contredire nga par rapport à journaliste français. Nalobaki, natiela bino extrait nango na finale ya match ya Cameroun contre comment on appelle équipe na biso, pays na biso oyo. Journaliste français alobi na Congo eza kaka Fally te, sport mpe eza. Donc c'est que bayebi kaka Fally, boyebani te. Miziki na bino ya matembele, bavoi na bino ya matembele ekóma epai te. Donc awa mpe concert ya Were eza te, eza kaka Fally. Odile Manzaka eyaka Fally. Sikoyo bino bato bozwaka ta ya kofingafinga bato, bofingela Wera bato, bofingela Ferre bato, apport na bino ezalaka nini na bamakambo ya boye? Apport na bino ezalaka nini? Ta ndenge boobima bana mike. Un grand monsieur lokola Wera, concert eza esu te. Bakombata moto batelemi bio, kasi bana natya video ya bakombata. Sikoyo bango baoloba siko Fally bayasa baje wana, boza kuna bokoma kutu te. Oyo aza na temba ya na U Arena le 25 novembre aya. Et puis tala foto ya bana na yo, tala foto ya mwasi no na bana mosusu obota na ndenge ya kindumba libanda, tala bafoto na bango. Boya nanu bacongolais, botika moto ya mabe nyonso ekoleka. Nzambe nde champion, Fally mpe akoleka. Nangi na clôture na eloko oyo. Yo tonto mona moni na TV boye, Fally nayeba komono bien. Olobaka Fally akomi kokende na kosila, Fally ekomi na suka na ye. Soki Fally akomi na suka, bozala nde. Soki Fally akomi na suka, Ferre azwa relève. Omoni teke bobimisa Ferre kaka toujours faible. Est ce que soki lelo topesa ye exemple lelo, et puis ekosalama mpe te, lelo Fally aza te na musique, est ce que Ferre moto akozwa relève na ye? D'abord na bamakambo ebele bakontaka après Fally, bakontaka Ferre te. Bino nde na Congo après Fally bokontaka Ferre. D'abord na libanda bakontaka après Fally, bakontaka baInnoss'B, bakontaka babana lokola baGaz Mawete. Mpo na bino botia na mutu lelo Fally yango boraisonnaka, boboma ye, bosala mabe. Après soki Fally aza te, Ferre moto akorégner. Cibau chenu nudidini mupongu ni mishi bipatuka, eozalango mpe ka ye moto akoremplace te. Mpo Fally mpe akoloba lelo bosava nake nango vana na Chicago na famille na ngai, nakoma betelanga miziki kuna. Ezalaka ye depuis kuna tia Kester asala 7 ans na exil, me bachanson banosa succès na Congo. Fally akokende ata na Kuala Lumpur to na Venezuela, avandi kaka kuna abeta musique, mais eyela biso awa parce que il est professionnel ya métier na ye. Yo motu ovandi, ofongoli caméra na yo lokola bapesa bino privilège ya internet, olobaki Fally akomi na suka, Fally azosila, omoni bakisi asimbaki boye na boye. Bokosala bacalcul, bokolemba. Bokosala mpena bacalcul, bokolemba. Et puis nayebisi bino, soki lelo Fally aza te, eza Ferre moto aremplace Fally te. Soki bozotya Ferre aremplace Fally, seke botya ye, bomoni teke botyaki kaka na place moko ya mokie, aka mokie po seke relève ya lobi ya Fally eza Ferre. Omoni kete boloba na baTV nyonso tu bobima baignare, relève ya Fally lobi eza Ferre. En même temps bolobaki akokani na ye, aleki ye na miziki, aleki ye na koyemba, aza danger. Mais nalakisa bino so eloko mosusu. Nasuki omi na suka jubek. Fally abeti na Damso. Damsona aza congolais ya biso awa, aevoluaka na France. Est ce que boyebi ke Damso auti ozwa single d'or na nzembo ayemba na Fally? Fally awuti ko ayembaka na aya soki ya Kamora, nayeba bakomone bien te. Aya soki ya Kamora, aza africain mais aevoluaka na France, awuti korafle single d'or. Mais bolakisa nga mutu oyo Ferre Gola abeta na ye featuring azwa single d'or, mutu ya libanda. Tolongoli bandeko na biso ya Kinshasa, totie Ferre abeta na J Marquis, esuka boni? Bopesanga réponse, bopesanga réponse s'il vous plaît, Bagaulois, s'il vous plaît. Tonton Promo, Gautier Sei, Ferre, est ce que nakomi korappeler bino Ferre abeta featuring na J Marquis wapi? Yango Ferre abeta featuring na Singila eza wapi? Eza wapi? Single d'or eza wapi? Alors bozosunga Ferre te, bosunge te. Bino boyeka na TV, bobandi kofinga, bobandi kofinga, bobandi kofinga, c'est pas normal. Tosunga ye parce que lelo oyo arafle makambo oyo baningani mpe baosala na musique. En tout cas, Gautier Sei, je te respecte beaucoup. Émission ya politique mpe ntango wana nosala yango, nayebaka na ngai yo te. Nga nayeba bakulutu na ngai Eliezer, nayebaka bandeko na biso neti ba Steve Kambanga, nayebi ye. Yo nayebi yo te. Lokola okoti na terrain Fally, okomata miniature. À bon entendeur, sali. Merci beaucoup à tous les warriors oyo bosoutenaka nga, oyo bolobaka Géri Cometos ozoloba vérité, kobanga eloko moko te. Moto abomanga aza te. A naye kofinga te, naye koloba rien que la vérité. Merci beaucoup. Et puis bambote ebele na ami de King Alei Pupa, bambote na yo ebele sika ozali lipasa bambongo na Jobourg. Apesi yo bambote ebele parce que bawarrior bazalaka très sensible. Lipasa bambongo, nalobi natali likolo, natali na se, pamba, moto aza te. Napesi yo bambote ebele, napesi bambote ebele na mama Jeannette Bompeti, bambote ebele. Napesi bambote na Irène Bompeti, donc wana mpena famille. Bambote ebele na Nganda chez Chico, donc napesi yango vraiment. Bokende kolia kuna, ekosala bien. Et puis Ejiki Tenge, bambote na yo ebele. Fergani la merveille, bambote. Maître Manix et puis maître CD, maître Junior Mukuna Toro, yebiselanga mp Dari atala mpe koto oyo. Merci beaucoup na Junior Omia l'américain. Et puis nabosani te, mbote na Nora Kolo, yaya na Randal Kolo, joueur na biso équipe de France, bambote na yo ebele vraiment. Bambote ebele na chef na biso Atele Kunyanga, bambote na yo. Merci beaucoup na yo mpe na appel na yo. Bambote ebele na motu na nga Ambazi Bourgeois, Ambazi Bourgeois, napesi yo bambote ebele. Nabosani te Babi Magema Tango Fort, nabosani te motu na nga Nathan, et puis nabosani te velanga Prince Tukuzu noir mais beau, mama présidente, mama Michek, mama ya bafemme warriors, présidente na bango mama Mimi Chikeva. Donc maître Bogar mpe ya swag oyo lelo akomi modèle ya bamaître nyonso baa na baorchestre, c'est ben Sekande Balodo, apesi yo bambote ebele. Soki bosepelaki na image oyo, eza caméra woman Jubek Lai moto asalelaki bino na assistance ya Bianca mwana suka ya famille Libota. Bambote ebele vraiment na bino. Voilà, nasuki awa. Soki boye nga mpe nakoya. On doit protéger notre patrimoine, notre patrimoine. Namona diamant te, namona cuivre te, namona boko basalela telefone babenga yango nini, uranium, namona yango te. Mais namona Fally po aza richesse na biso. To bokonta barichesse, faut bokonte Fally, uranium, manganèse, cobalt, faut bokontaka bongo, faut bokontaka bongo parce que aza richesse na biso. Donc merci beaucoup. Quant à moi, botika bocontinue toujours kosabonner na chaîne na bino Cobetox TV et puis bokende na page na bino Yonanga News, esika oyo tokutanaka na bino. Voilà, Yasmine la Warriors, bambote na yo ebele. Elenga na bosa na président Géri, président Géri, bambote na yo ebele. Bawarriors nyonso boza na Lubumbashi, bozokomelanga, merci beaucoup. Tokobunda kaka. Merci na groupe WhatsApp, les Aigles Warriors de Paul Noir. Tokozala na bino wana, ekosala bien. Nakoya mpe na équipe na nga, donc ekosala bien. Merci beaucoup na les Warriors international, bambote na bino ebele ebele ebele. Lorette Compressor, nazolelo babenga ye. Parce que nakoti molimo ya Zakari Bababaswe. Feza RDC, nazolelo mabe. Nazolela Feza RDC mabe. Nazolela Tina Mangaya mabe, donc ya kolela mabe. Nazolela Dark la japonaise, nazolelo mabe. En tout cas, mpo na nga tosuki awa. Allez, tokutana na émission ekoya. Bye bye. Eh, tala musicien Fally Ipupa porte na mutu na nga kiriku yeyo. La star congolaise Fally Ipupa, digne héritier du roi de la rumba Papa Wemba, mais aussi digne représentant de la plus grande ville francophone au monde, Kinshasa. Il embarque avec lui les voix du stade comble.